Cuisine Yannick TV, maman des trois garçons, maman des trois jeunes. Na kacha chaîne Cuisine Yannick, solution à tout sur tout. Bonjour, bonsoir, ça dépend R et que coûte la bino partout. Bonjour, amis, où est-ce que cuisine Yannick TV aïe? Cuisine Yannick TV a kapamba, te soki cuisine Yannick TV aïe, c'est que le kambo ezali ba la mama, na fongoli ba kamera na ngana meme le bino émission a kito kona mokolo a lelo. La famille, bo kota, commenter, bo aimer, bo partager, bo s'abonner, s'il vous plaît, na chaîne à cuisine Yannick TV, et ko sa la bien, on manque on a bino baba. Oh, moko na bino. Bokota, eko sala bien, s'il vous plaît. Avant que ma émission na biso tope saka merci na Seigneur, kola la kola mka, eza habitude, teza kakangulu ya nzambe, tomoni susu mkola lelo ba la mama. Baba kouke, ba vre nanga, ba boni nanga, j'espère que vous allez bien, moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Eza la kakouzi Yannick TV a eko meme la bino, analyse a ki toko na mkola lelo. Lelo eza journée ya Linda Kote, Linda Bisalu. Cuisine Yannick TV a ben akayo Linda Bisalu. Fitir si la na biso ya lobby ezande Linda Kote. Linda Kote, joyeux anniversaire de la part de Cuisine Yannick TV. Neko souhaite joyeux anniversaire na Linda Kote. Que le bon Dieu te protège. Le lois à jour, non, ma star. Il faut bien profiter. Où mela? Eh, monsieur, la biso to meme libino ba la mama bokota, bo manifeste ba o nyo tu bo linga ka Linda Kote. O bo linga ka Linda Bisalu. O bo linga ka Sila Bisalu Bekame. O bo linga ka e bokota ba faina e ba fanya mams na biso bokota bo sabone. Bo commente bo eme bo landa video. Très bien, peine à boke bignon, so boko sepela. En tout cas, cuisine Yannick TV a l'obakane, kaka vérité, awa finga kate, ape sa kaka ba conseil. Et on a zan an a partage, kango toujours ensemble avec vous. Émission na meme libino, j'espère bozo mon na miniature wana très bien. Bo ebi batu nyonso baza na miniature wana. Na miniature wana bino moko bozo mona. Boko tuna wana susu nani na serviette waneza Linda Kote. Boko mona papa jeko ndenge abata mina sima ya porte. Boko mona mama Sila Bisalu ye moko pomba sen. Aigle na biso, wana mams na biso, bozo mona lisusu wana Flor Bangu, bozo mona lisusu wana Marelene domination de makambu, bravo mama Marelene, bozo mona lisusu wana Serge mobali ya Flor, Serge o azala ki mobali ya Suzi Bantu, toyebi ke mama Suzi Bantu akufaki. Mama Suzi Bantu akufaki, akenda ki kobota, atika ki bana me akufaki. Atika ki ba mapasa mi bale. Ba mapasa wana mi bale baza Gatibi na Linda. Gatibi wana kuna ba komise kaka kocha kaka. Kwiti na kwiti Gatibi. Me Linda kote ana msuto ye kote la tomoni Linda akomi kobima. Na papa na bango, mobali ya tata mwasi na ye. Tata mwasi ya Linda eza Marie-Hélène. Me papa biologique na ndenge ya théâtre eza Serge.
Serge Azana Lubumbashi a que continuer ba classe na ye. Mais côté la Serge na Lubumbashi a que kotanga mendinge pe zala kana musala nzambe ko sala e grâce e ko kuta na sous na Flore Bangu kuna na Lubumbashi. Nde kaka mibali pe bazala ka akomi pe ko pusa na pembeni ya mama Flore Bangu mais to e kota la ba komi ko solo la e komo kende ndeti ka ke bolingo ndenge ka ke zaka lobi pe azala future mama ba na ye. Mais tu es comme on a Flore, Flore Bambou a priaka, papa sert de la foi. Mais Flore Nengazana a ebin zambi. Kwizi yani kitivi aso sa ani analyse. Analyse on a osa la ba maman nga tellement za kitoko. Parce que tu es comme on a domination. Domination wana eza na katia. Marie-Hélène a zo dominé famille Mubimba mutaza ne mo a dire azate kaka Marie-Hélène a za lokola seigneur ya famille na ye. Marie-Hélène kuna soki mbongo ne eza ya kisi tokoyeba. Soki pe mbongo ne eza ya malamu tokoyeba. Mais na minute au pasteur de la foi na kotite. Mais Flore a eko ebisa ko annoncer biso ke a priaka pa pasteur de la foi. Tu es que pasteur de la foi a pris à Kanzambe à solo. Ba frère, bokota za koinda. Flore pekuna lobi, non, okosi manga bete tant que to balanite, foto kutana, to lukana nzambe. Parce que sans nzambe za normal, te biso to zarata, to ti musala, to ti ba classe, mais ce qui te to kota ka prière na biso, ya ligne bokota ka prière wapi wana Serge azo tune bokota ka prière wapi abi to kota ka prière na biso ona de la foi pa pasteur de la foi bana mama ba beza koinda kwizi yani ki TV azo lo baba ndeko na ngana azo lo baba na mama mutazo me masko révélation na vie à Serge eza Flore. Flore a priaka azo me masko révélation parce que Flore pe a gagné amna eza Serge. Serge bazan na famille o eza noir o ba ebi nzambe te. Mais komona nenge Flore bakute na Serge to mona ba révélation elingis ko ebanda ko bima ya makasi. Bravo Flore. O salango kitoko. Tellement carton a kabie o kende toujours bien ba na mama bo kote indie kitoko. Tota la pe kuna susu papa Jaco. Papa oyo aza papa adoptif o batikela ke bana boko la mobali ya Marie-Hélène alangwe na Linda. Ye na Linda kuna love story la famille bokote za koinda kitoko wapi na kacha domination de makambu. Quelle révélation mama stila bisalu. Non, moi na bato nzambe mama de génération en génération le bi cuisine Yannick TV moi na 12 ans ou mais là quelle sagesse bota la pe kuna Linda kuna ayindi si Linda love fou abosa ni ne ke wana mobali ya tata mwasi na ba komo bi masse na se. Malgré bazo bimaste na se papa Jaco siko azo supporter li susu te tonto Jaco lobi non même inanda ku aza susu na chwate botala ka moi tonto mo be na jeune fille a baby sie mu tu eza ko inda te tonto ko supporter ta pété ba plan akende ka bo Linda abal ko ka bo Linda ko luka Linda tina kacha chambre ne balobi eza ko inda la famille moni Linda te. Aki kokota tina kacha dusha Linda na kacha dusha Linda koti. Linda ebise non faut appeler na ba maîtrise a toi na kacha ndaku makambo zo sale a normal te bon soki tata tanti na nga monu e ko sa bien te tonto Jaco binda ko ezanga ngam na za chef ngam na dirigeant ka Linda bi ozo loba parce que mama Marie-Hélène za te posue Marie-Hélène za ki yo loba ka boue mobala bi akoyo ka te mobala akati ba singa bon moni mbwa soki ba katie na singa ndenga kimaka tonto Jaco a pété ba plan. Akomi kaka Linda. Bala mameza ako Linda. Yana kota kata akochi na kacha dusha Linda. Kangi Linda na njoto. Linda binga na kacha dusha na osu kula bima na olibanda zala pe na maîtrise. Ebi ke tonton Jeko bande kwa boyi. Alobi soke bebe beba. Linda pe kuna zo bengane abima liko bima. Teba mona kana porti mtu azo toke. Nana zo toke. Marie-Hélène.
Marele na kota boye. Oh, Linda. Ozana nani. Linda, bino tata na osukola. Oh, Linda, yoso sukola. Mungo sola papa, onazo yoka. Linda, bino sola papa, yoka yango wapi. Oh, sola parfait ya papa. Bande kona ngayi. Oh, kosa conscience na yo. Oh, kosa na batu. Okosa batu, okosa na miso batu, mais conscience non en zambe la famille, okosa ngote. Parce que Marie Lene aebi mobali na est très bien. Marie Lene aebi parfait à mobali na ye, aebi solo à mobali na ye, ba lalaka na ye des années, aebi tonton Jeko bien. Erika ka koti na douche, alinga simba Linda bo, et po Linda ba moko aye, malgré moko tonton Jeko, sko ko bang a kimi na sima porte, et tonton Jeko, non, wano kwe, pour la famille, non, boko ta bo consommer domination, ki toko wapi, kouise yani ki tivi na olo mana akaka mouke, boko ta bo landa, 4e épisode yo boko sepe la la famille, tonton Jeko a kimi na porte, na sima porte, ya ko batama, Linda personne qui a pas bon maman, tu as pas ngapé ma cam côté na ye. Linda était tantine, tantine au sucola bima, tantine a bien ngana sucola qui au erosala qui bébé. Wana marelle ni mtazolo bana Linda court. Ngana sucola qui erosala qui bébé, tu as commis boata na moni bolumbu ne ko salangé lo côté. Linda habite maman, dans la colle ça va bien te bébé ka ba jeune fille des ala kaka. Marelle na bi no bima te na côté. Linda habite maman bima, to moni ke marelle ni pas bimi na ye. Tonton Jeko atikalaki. Bande kwa langa babi filme ye lengi, lengi, lengi. Bino mo la fami bo yoka. Dekora lobi dublira sila, azate, sila ne fin, sila ne pomba sen. Ajwaka rol tu. Boke na ivoire, boke na ma fami, boke ne wapi sila ko jouwe. Même na film a Nigeria. J'ai confiance à Mam Snabi, soit Kartonaka partout qui toko. Maman si la bisalou, non. Ezo yinda, ezo yinda, ezo yinda. Kuna pe kota la sou nangambu ya Pierrot. Pierrot zo change basi loko la ba change a kabilamba. Tonton Marie, koloba koutou te, eza ko yinda na kacha chambre la bango, kuna na studio na bango bazuela ki bango, kuna nengeza la. Parce que bazaki nanda kou ya deux chambres, hein. Mutuna Pierrot kote ne, tonton ma kote ne, ekome loko l'hôtel la fami, mutuna muta koti sa nenga lingi. Pierrot zo sakana ba fi, mbongo a grand, ya grand ser ne zo loba. To emite mbongo o marele na zana o bandeko na ngana zo pose question, est-ce que za vre mbongo o bien fo mbongo? Parce que non, to moni pasteur de la foi na na koti te. Kota la pe kuna tomoni Mimi, Mimi vraiment pe akoti, Mimi pa ye na makambu na ye na famille ya Sila Bisalu, na bobo, Mimi azo ambuye bango kuna suka, suka, Mimi pa ye na makambu na ye. Mama Sila Bisalu, oza vraiment mama, oza vraiment mama, oyebi ko jouwe, oyebi ko kartone ba rol na yo, oyebi ko sala ma solo na yo, ba film a boye nil par ailleurs, selma na kati ya es, bindo ko zwa ba filme o, ezana ba mama na revelation, a meme la ki biso blocage, a meme li biso reclamation, eko meme la biso sou filme ya ki toko li sou domination la famille, bozo ka domination, Nana zo domine, Marelen a zo domine, fami mobimba, Marelen a zo domine, même via, via ba pese koutu komboko, kobel notre le, yebeza, mama via, nangala le l'enfant, ozo joue très bien, bravo. Balodeza ko yinda. Lou le pe kuna azo le la boutou mo epo na mwa si ne marele na lobi, il fo kaka ba kabwana. Parce que kolata mwa si kolia makamunyo tu marele ne moko mtu azo waka charge, il fo kaka ba kabwana. Lou la zo le la po na mwa si ne ba mameza ko yinda, bo kota bo konsome film a domination, domination de makambu, pasteur de la foi nanwa kotite, mais pasteur de la foi ako kota, ako delivre famille à Marie-Hélène, parce que Serge accorde à l'indimi Seigneur, tozo mona Serge, à l'ingi Flore, Flore a komema Serge nanzela ya Nzambe,
herba ko kende ko kuta na pasteur de la foi bande ko nanga na yebi ke révélation e ko bima susu ya makasi bande ko nanga bo banga te bo zala kaka wana bo banga te bo landa film moyo be episode nyoso ndenge mami sa zote la biso parce que lelo totali deja 4 épisodes ezade ya matata bo banga te bo banga te bo ko mona ba révélation ezo ya Tozo yebate, tonton Jeko, azana mbongo ya kisi basangisa na mare lene to yebite. Paske oyo mare lene kolobango, tonton Jeko aseptaka. Tozo yebate la fami, mbongo wana ya mare lene zo pose kesyo, bo komana ba komante, ba jem, ba ker, s'il vous plaît. Eza mbongo ya kisi, obye mbongo ama lamu, mbongo zo pesa piero, ki pele kesa ko change basi loko la bilamba. Tonton Mari kuna kwiti na kwiti bo kota la famye za ko yinda. Emisyon na memela ki bino na mkolo alelo ya ngo la fami. Na lela bino ya tro eza analiz kwizi ya niki ye mo kastali parpor ya filme to Zolanda. O nanu akoti te alandi dominasyon te papa mama bo kota bo landa dominasyon bo ko sepela. Bo landa mwona sentimate me bo landa mwona veki revelasyon. Boko comprendre belé parce que tozo mona ba famille par ci par là eza ko beba ma comme tout mona on a mis tout mona normal to trouvant bien mais quelque part eza bien té foro zaka kacha sienia po e ba révélation misusu bande ko misusu ba kenda ke église té bazwana na bango na ndaku mais er bazota la film oyo en tout cas na sagesse na kibonzambe boko comprendre susu ye belé ya koleka cuisine ya Niki TV mama sila bisalu njamba pambolwa tondi so li susu na sagesse na connaissance na discernement zala kaka yo parce que ba révélation boye eza nil par ailleurs seulement na katu ya S binde makambu en tout cas na lela bino ya trop émission na mimela kibino na mkolo alelo yango la famille boza la brancher boza pété bolanda émission banel tisuka boko sepela lelela bino ya trop ya trop ya trop ya trop ne ko pesa merci na ba mama nyonso ba papa nyonso ba kolanda vidéo banel tisuka o ba ko commenter o ba ko s'abonner o ba ko tcha ba j'aime nzamba pambola mino mufuti malamu ezaka kasiania que Dieu vous bénisse à la prochaine bye hello me Elombe, lomba bitu manangai nzambalola Elombe, lomba bitu manangai nzambalola Elombe, lomba bitu manangai kosi na yuda Elombe, lomba bitu manangai nzambalola Mubundeli nangai, yendo longisa kangai Tango banguna bakolu kangai, yendo bomba kangai Tango banguna bakolanda